Boketshu dernière lokola yo ozali kotombola mongongo mpe koloba mpe yo nde moto ozali koloba ete bato baya mpo ete baya kosunga yo. Boketshu yo okomi kozwa Belgique ekomi lokola mboka na yo. Okomi kozwa Belgique ekomi lokola village na yo kuna soki na kati na bassin kusu. Mais yebaka yango Boketshu. Kolinga kozwa makambo ya Werrason omatisa yango na mapeka na yo te mpo okosuka. Soki yo ozali koyokana na bato mpo ete bato balobaka ete bango nde ba colonel bakoya mokolo wana ntango bakomona Werrason babeta ye masasi, Boketshu yebaka yango ba aventure oyo bino bosalaka ezalaka na ba limite mais soki bomeki na le roi de la foret Boketshu mitumola mabele ya lilita na yo moko mikunda po ete Boketshu soki omeki na Werrason soki bomeki ndenge bozali koloba ye na ete bokokende mpo bobeta ye masasi Boketshu nabanzi ete okokamwa. Nabanzi yo nde bakokata yo mike mike na kati ya Belgique. Mpo ete moto mpe ayebisa yo oyo akovanda na kati ya poto, toyebi ye te. Oyela bato kaka boye. Après okomi ono, okomi kobeta ba concert, okanisaki ete soki bapekisi ba musiciens congolais bayaka na Belgique te, yo okobanda kosala ba plein. Mais depuis mpe batikela yo terrain, obetelaka kaka ba kiti. Pe ozali wana maniolo na maniolo. Mais Boketshu, yebaka yango. Oyo ezali message ezali kowuta direct na ba fanatiques ya Wenge Maison Mère. Balobi Boketshu premier soki osali erreur na Werrason, soki bomeki motu ya Werrason elali mokolo ya samedi ou bien moto moko abeti ye masasi ndenge bozali koloba, Boketshu okokamwa. Nabanzi tango mosusu Ngwanda nde moto akozwa yo mpo abomba yo na residence na ye mais esika nionso okozala ezala okoki kobombana na residence ya Ngwanda Boketshu Okokamwa bakokende kokundola, kopikola residence ya Ngwanda pe ye moko Ngwanda soki asakani te bakokanga ye lokola ye nde moto azali kotindaka bino na ba rebellion ya bozoba. Bokobeta Werrason masasi na likambo nini? Baza koloba pe ke eh, tokobeta ye masasi lokola aleki na TV alobi n'importe quoi, ngai nazali colonel. Colonel yango yo colonel ya wapi? Yebisa biso nanu yo moto ozali kokoma yo colonel ya wapi? Colonel ya Tshiana na tango ba Kadongo bayei bokimi. Lelo ozali koya kotalisa bato yo colonel. Boketshu zwa ba responsabilite na yo tozali koyebisa yo tango yango oyo. Soki osali erreur Werrason obeti bobeti ye masasi Werrason motu na ye ekwei na se. Boketshu mitumola libulu ya lilita na yo yo na colonel wana bomikunda po ete bokokamwa Belgique po bolobaka o bino nde ba combattant mais mokolo wana Belgique ekoyinda po ete bato ya Werrason baza kotala bino boza kosala ba kisakata baza kotala bino mais lokola bokomi na niveau ete boloba ete bokoya na ba biloko ya malili po bobeta ye Ndeko Boketshu dernière sala li kosana liboma wana okokamwa ndenge mokili eko yako ekozala kutu mbila ya Belgique te biso moko ba congolais nde tokoki kopikola ye kuna na Belgique esika ovandi na mwa bikoki na yo wana okokamwa okokima olobaka ete yo combattant mais lokola totalaka bino mais mokolo wana samedi soki bokosani liboma ya kokitisa motu ya Werrason bokokamwa bokokamwa tozali koyebisa bino na banzi Boketshu yo okolapa kovanda na poto pe tolobi soki bosali erreur Boketshu yo na moto azali koloba soki colonel nani botimola libulu ya lilita na bino bomikunda po ete kozala deux fois te d'ailleurs bosali nde erreur po bo reveiller ba nzoyi ya Werrason Bokomona samedi wana, samedi na kati ya Belgique ekoyinda. Bokomona, bokomona pe bato bakosala securite ya Werra. Ebongo bino soi-disant ba combattants, bopusana na pembeni. Nabanzi ba Zulu bakozala, bato ebele bakozala. Wana nde ekozala somo, lisolo ekotambola mokili mobimba. Ebongo yo Boketshu premier oyo illettré, zoba zoba oyo, tomona yo ndenge okoya oya koloba liboso ya mokili mpo mokili eyoka yo. Bosala erreur, boya na ba minduki mpo boya kobeta Werrason. Nabanzi na ba radio na bino ya buka lokuta bakopikola yango bisika ezalaka. Mais eloko ya liboso soki bomeki na Werrason, Tokokende tokokanga nanu tata na bino Ngbanda moyibi oyo ayiba ba mbongo ya l'etat après aza kotinda bino na ba rebellion ezanga tina bozoba na bozoba papa Roger napesi yo maloba. Merci mingi mama Rosalie pona kopesa ngai maloba. Nako tarde kutu te mbala moko nazali kopesa message na ba congolais nioso ya diaspora pe ba congolais nioso tout oyo bazali na Congo Kinshasa. Nazali koyebisa me, nazali kopesa message oyo. Nabandi nanu na ba diaspora congolaise. Ba ndeko oyo toyaki koluka vie na poto. Tango toyaki awa, toyaki te po ete tozala ba combattants. Toyaki te po ete lelo tobanda kokanela ba musiciens congolais, tobanda koloba n'importe quoi po na bango. Ba ndeko ba congolais nazali koyebisa bino, boyebaka yango ete Boketshu, Oyo bobengaka soki Boketshu premier, biso tobengaka ye Boketshu dernier. Boketshu basili koyokana na groupe ya bato oyo soit disant ba colonel oyo bazalaki ba colonel ya ba miyibi na tango ya Mobutu. Basili kosala likopa oyo dejà ba information tosili kozwa na source. Balobi nini ke samedi oyo Werrason akobeta Bakoya na ba minduki na bango, ba misusu bake meme mosika mpo na koloba ete bako abattre Werrason, bakobeta ye masasi. Yango wana tozali koyebisa Boketshu, liseki na yo ebandi komata nzete, na yo na batu na yo bobandi komatisa liseki nzete. Ozalaki awa na kati ya Belgique, kuna na Belgique olobi ete non ah, na kati ya Belgique awa musicien moko aya te, batikeli yo terrain, osali pe eloko te, terrain nyonso tu mpiaka, mokolo nyonso tu mpiaka, oza kobeta ba, ba, kaka bakiti ya pamba, mutu moko aza kokota concert na yo te, okoki eloko te. Alors Boketshu premier, au lieu osukisa kaka na ndenge ba makambu na yo ozalaki na yango ya kolobaloba, bomemi makambo mosika mpona koyokana na groupe na yo ya ba bandits soit disant ba ex phase oyo bakomi bamipesa kombo ya ba colonel, boza koloba ete samedi bokoya na ba minduki na bino, soki Werrason bomoni ye boko abattre ye, mais bino bokomi kosakana, bokomi kosakana. Boketshu yo depuis quand olingi ozua Belgique wana ekomi terre na yo prive? Yebisa biso Boketshu. Depuis quand yo okomi kozua kofungola pe mbanga yo Boketshu na kati ya poto? Lelo oza koloba ete bo abattre Werrason. Est-ce que Werrason nde moto abetaka ba miziki kuna na Congo? Est-ce que Werrason nde moto asala politique kuna na Congo? Est-ce que Werrason nde moto alia aboma Congo? Est-ce que Werrason nde moto abomaka Congo pendant 32 ans? Vraiment tobandi kokamwa. Oyo ezali su makambo ya politiki te mpo makambo mosusu. Pourquoi bokoyoka na ye te boloba ete ah bokoya na ba minduki mpo ete bo abattre Werrason? Tozali koyebisa bino boyebaka yango Boketshu dernier komikosa te. Soki yo okanisi ete yo oko abattre Werrason et que mutu ya Werrason ekiti na se, Boketshu soki osali eloko wana Yebaka yango, mitumola pe lilita na yo libela, mpo ete Boketshu tozali koyebisa yango, tozali koyebisa yo ya solo, mpo ete soki bino bosali eloko ya bongo na Werrason, Boketshu komikosa te, mutu ya ko proteger yo na kati ya Bruxelles akozala te, mpo okokamwa na mwa bicoque na yo esika ofandaka na Belgique, tokoya ko ko piller yango. Pe tokosala yo ba makambo oyo nanu omona te Boketshu. Malika olobaka ete yo ozali velo soki otuti mutu mutu akomona neti train mutu etuti ye. Boketshu bokomi kokende musika comment expliquer bokende koloba ete bo abattre Werrason? Werrason asali nini? Werrason azali wana azali kosala musala na ye oyo Nzambe apesa ye. Bomoni ndenge bokomi kokende na makambo musika? Bo, bo abattre Werrason. Alors, nazali biso Radio Zumel 1000 tozali ko lancer message oyo ezala epai ya ba fanatique ya Werrason. Ezala epai ya ba ndeko ya Werrason oyo nionso tout bavandi na poto awa, boyebaka yango ete tozali koyebisa bino plan oyo Boketshu premier basali na bato oyo bamibengaka ba colonel awa na poto, bayokani ete ba misusu balobi ete bakobongisa ba revolver, souci na bango balobi ete bako abattre Werrason samedi. Yango tozali koyebisa Yo moto ozali fanatique ya Werrason, yo moto ozali ndeko ya Werrason, samedi bino nioso tout bozala na kati ya Belgique po ete makambo oyo tozali koloba ezali liseki te, tozui nouvelle oyo na kati ya source, moto akomeli biso alobi ete basi ba preparer, balobi ete il faut babeta Werrason masasi, s'il s'agit babuka ye makolo, il faut babuka ye makolo. Yango wana tolobi ete ba Congolais bozala mobiliser mpo ete makambo oyo ekomi na niveau mosusu. Yango tozali koyebisa bana ya Tshangu kuna na Congo Kinshasa, bana ya Kitambo, bana ya Bandal, bana ya Barumbu, bana ya partout kuna na Congo Kinshasa, tosengi na bino ete bolanda message oyo tozali kopesa awa na poto. Makambo ezali kotambola lisusu malamu te. Boketshu premier oyo bino boyebaki, Boketshu na lingomba ya batu oyo ba soit disant ba ex faz bayokani ete bakozala na ba minduki samedi mpo ete balobi ete bako abattre Werrason. Yango ete totindeli bino message oyo dejà bien avant. Werrason akobeta le 5 samedi na Bruxelles mais bato mosusu oyo dejà basi babongisi ba armes mpo ete balobi ete bako abattre Werrason. Yango wana tozali koyebisa, bozwa likambo liseki te bandeko, peuple congolais botelema mpo ete makambo oyo eza su makambo ya politique te, ekomi makambo mosusu. Alors nani azwi le devant na kati na makambo? Boketshu premier. Donc Boketshu premier na lisanga ya ba bandits oyo ba soit disant ba ex faza na poto balobi ete bakoya na ba minduki mpo ba abattre Werrason. Yango tozali koyebisa na ba fanatiques nioso ya Werrason, ezala ba oyo nioso bakosala securite na ye, mobilisation ezala po ete totala nanu moto oyo, oyo aza komibenga soit disant colonel, totala ndenge ako abattre Werrason po ete trop c'est trop, makambo oyo bakomi kolekisa ekomi liseki. Mais Boketshu premier, eloko toyebisi yo ete zua ba responsabilites na yo oyo ozui ti na suka. Werrason azua problème te Boketshu soki bo, eh, Werrason azui problème samedi Boketshu mitumola libulu na yo ya lilita oyo makambo tozali koyebisa yo ezali liseki te ezala lobi ete ah, okokende kobombana epai ya le terminator Ngwanda mokolo wana Ngwanda komona ete bato bakokota epai na ye soki asakani mpe ye moko bakuto koleka ye Mpo ete bokomi kolekisa trop c'est trop. Bokoboma Werrason na makambo nini? Bokobeta ye masasi na makambo nini? Bomoni buzoba na bino place ekomi komata nzete? Vraiment oyo tozoyeba te ekomi kindoki. Mais Boketshu premier toyebisi yo boye, zwa ba responsabilite na yo oyo ozwi ti na suka. Alors totie yo nde responsable concert ya Werrason. Ndenge Werrason akoya wana, soki Werrason azwi likambo ba Boketshu premier, yebaka yango yo nde mutu ya liboso oyo Ba congolais bakokanga na maboko s'il s'agit balia yo bakolia s'il s'agit bakata yo misuni ndambu ndambu bakokata parce que lokola ozui les devants na soit disant ba colonel ya ex, ex phase oyo bakuluna oyo ya poto bazali koloba ete bako abattre Werrason samedi alors totie ba congolais nyonso tu na défi samedi tokotala bobeta ye masasi boboma ye ebongo tokotala Esika nini bino bokolekela parce que liseki na bino ebandi komata nzete. Trop c'est trop. Maman Rosalie nazongiseli yo maloba.